Kinorti, votre partenaire d'excellence. Mbote bandeko balandi ya Kinactu télévision lelo tokiti lisusu na kati ya grand marché pour na kolobela bino makambo ezo pelisa vraiment monto na kati ya ville province ya Kinshasa na cadre ya émission na bino Kinactu chez vous toye pour na kolobela o ezo ko sala pasi kati na motema likambo ya hausse des prix na kati ya grand marché alors to monaki ba biloko to bandai ko somba à bas prix lelo oyo ezu vraiment ba prix likolo makasi salaire na biso eza combien salaire ba fonctionnaire eza combien ba mama na zando bazo kokali susute biloko et matina ndenge moko ya kosakana te d'autre part batu balobi que non dollar ndenge mati hausse ya dollar yango esali pe que ba biloko mususu e mata yango wana Kinactu ezara toujours wana pona bino partenaire d'excellence to kiti lelo na grand marché pona kotala pona koyoka pe avis ya bandeko concernant hausse ya ba prix ya biloko nyoso sur le marché. Biso to komi na vie moko ya pasi penza moye ezate mikolo nyonso souffrance ezala kolia ezala makambo nyonso to komi ko souffrir biloko nyonso dollar emati biloko nyonso emati cher ezala bana kotangisa tozo kokabango te makambo nyonso emati ezala na transport to kokate makambo nyonso ekomi nkona nko biloko penza ya kolia tozo kokate ekola masango ekomi tina 2000 biloko kolia soko zana 12000 te kokate soko zana bana bakomi kobela kwa jekor tozo kokate penza bobongisa mboka tozo kokalisu te message na pesi bakonje bazwa solution na kati makambo nyonso bazo sala ye moga bongisa mboka sikoyo par exemple nazana 10000 taona nakopesa mama na bana okota wenza azokokate par exemple nakoloba ke lobby akena 10000 na wenza asombi kaka madesu tomate makala bongo sili alors tout d'abord ezokamusa biso ezala kiboete dollar est comme na 17 c'est beaucoup comment vivre le kura biso to sala kate ata kuto bazo sala bazo kokate biloko emati bongo siko bango bakonzi bazo tala kaka boy siko to sala nini message ino pesi na bakonzi par rapport bakonzi faut bataler likambo yo surtout social na kala social ezaki boyete opesi moi si ngana koloba na seria Mobutu 5 nouveaux Zaïre soki na kena ngona wenze tokolia tokotonda ndambu petit kali mais lelo mboka nini on dirait mboka sana ba konzite donc bango bazowela ka ba intérêt ya bango moko bongo peuple balobi nini selon bango ndenge tozako bazako lobela le peuple d'abord si comme kamba peuple za wap maman peuple za wap oh le peuple était d'abord si ko est-ce que bazokipe peuple alors bakonzi basala tout babongisa makambo social surtout social oyebi ke mama libuma nzala eyokaka te ezaka na matoi te kala te okomona makambo ekobongwana soki peuple lelo atomboki bango bokonzi yango bakosala ngo lisusu nazala mingi te mama donc nazoloba bango bakonzi batala likambo ya social bongo slogan kaka le peuple d'abord kaka slogan non il faut tango zolo balikambo salela yango to banda ozala liboso boyete tango to banda ozala to banda mona circulation mo e banda ozala tozo bikana ninga bien te tala batango biso to banda ozala to banda oteka na biso bude bien ba ngongo déjà to si tozongi na biso mboka mais bata oyo nde toteka koteka malongeza te bonde na yango naza comprendre ne to tambola te to boy mokonzi mboka te to lingi mingi po aza mwana mboka abongisela biso mboka nde na yango na sengi na baimboka ke bakende basala suivi ya mboka oyo ko vivre za ya passe to vivre na ndenge ya passe po koteka eza te bo to liaka sindeni toza na basi na bana na ndenge tozonga wana na bandako mosusu boyega ba 2000 fois na mwasi ya kulamba ndeni mwasi ya kulamba te bo talaga
basala pona mboke bonga po biso to vivre bien to occuper nano bambongo na bango bazwa te mais nécessaire kaka matembeli na biso emonana. Bon, c'est dommage parce que ça fait un peu des années qu'on ne voyait pas cette hausse de prix. Mais contre toute attente, il y a eu le changement, la passation des pouvoirs. Mais on ne sait pas qu'est-ce qui fait qu'il y a toujours les hausses taux des dollars, les hausses prix des choses. On n'arrive pas à comprendre. Bon, selon moi, je trouve que c'est comme s'il y a des blocages quelque part ou c'est comme si on veut que les Congolais puissent un peu se sentir mal à l'aise, mal jurés, qu'ils ne puissent pas être à l'aise à propos d'un nouveau président. Alors, ce que je demande à ces gouvernements et à notre président en particulier, il faut aussi ouvrir un peu les yeux. Ça va que si, comme on dit en français, les ventres enfamés n'a point d'oreille. Si un enfant n'a pas mangé, il peut pleurer. Même si vous l'habillez des bons habits, vous les lavez, il ne va pas dormir parce qu'il est enfamé. La meilleure des choses, bien qu'on sait bien que quand on parle du développement ou quand on parle de beaucoup de choses, on voit des routes et autres choses. Mais il faut aussi prévoir à ce que le peuple congolais ne puisse pas pleurer, tant pleurer. On pleure de la famine, on pleure des hausses de prix des choses, les sucres, les madessous et autres, ce qui n'est pas un peu capital. Alors voilà un peu mon souhait. Je veux que vous puissiez un peu revoir, mettre un peu en action tout ce que vous pouvez faire pour nous mettre, nous, la population, à l'aise et être un peu errés, afin que nous ne puissions pas s'occuper de la politique. Parce que quand on est affamé, on doit s'occuper de la politique. Et c'est ce qui va nous pousser à beaucoup penser aux politiques. Or, ce n'est pas prévu à tout le monde d'être dans la politique. Il faut que chacun soit dans son coin, afin qu'il soit détenu et détendu. Voilà, c'est ça un peu ma préoccupation. Revoyez un peu notre cas et satisfait-nous. Makambo na mboka na biso ezo marché bien te. Ceux qui mboka na biso étonnant la richesse belé pourtant tozo souffrir koleka. Donc nyonso eza nini et mauvaise foi ya ba dirigeant. Awa balobaka ceux qui équipe ezo gagner ba changer kango te. Ceux qui équipe ezo polande ba changer. Awa bango na évité na mesure na bango façon ba obetela sur le terrain bazo gagner to bazo gagner te bazo gagner na façon na bango ya poche mais pour ko sepisa ba peuple ezate awa to na slogan to yemba yemba awa le peuple d'abord na évité ba peuple ngo ya banani ba peuple to lo ba bango moko ba dirigeant kuna to benga bango ba peuple biso za ba population basala ke population PCP là. Comme à la TV, babandi koloba makambo bien, mais et comme en action, ba éviter. To éviter, bazara ba théorie kaka pratique té. Ceux qui balingi ke ba sepelisa pe population et telema et yoka bien, basa la pratique na makambo ba lobak. To lembi na ba promesse. To lembi na ba promesse. Toi qui na dirigeant mususu aleki awa tout le monde a qui m'a bien mingi. Ngako na yuko benga régime na bango régime ya Cooper gagne. Po ba mingi basala ba défense basala ka moi eloko a bien bato ba sepeli et suka ikaka ba kufa to bazala côté mais ba o bazoyi boyoka balongoli a ba keti à côté mususu touro dirigeant autozui to ebike to sepela ki na ngako en personne na vota été menalinga ye lokola tolingi ye bongo donc asala ke biso peuple to sepela biso population to sepela lokola elobama déjà bongo les jours investiture na ye batunyo so baganga papa loba qui est peuple d'abord donc basala nanu pona biso bango bazo gagner bien bango ba salaire bien mais ba parvenir ko 4 susina ka moi comment salaire ba fonctionnaire bazozwa OK à partir ba fonctionnaire tant ba futa ma bien ba toupé ba population siko bazo rené na mbongo na tant ba to na ba osomba nete abiso surtout ba député na ebité to vota bango pona nini batu mobimba ba beta ka maboko ba ebi kolobela biso atali kambo moko te donc il faut ba lobaka pona biso tant ba yaka wana na ba flatterie nga molobeli na bino e koma kuna ba kebeta maboko ezan ba député belé kuna ba kota ba loba atali kambo te ba loba atali kambo te wana ba député bongo tina la bango nini pe
neti biso teka na nzela oyoka je n'achète pas dans la rue. OK, la rue nde yango evotaka bango. Donc baza faux, ba meka ko changer, soki to tali surtout tout roboy, tozan la souffrance makasi. Na au conseil bango surtout na likambo saute mouton, bako sala boye. Ba saute mouton net na nzela chango, eza 3 places. Bakoki kotika nanu ya nini ya Pascal batiki ya bitabe batiki batu wana basangani baye ko renforcer bango nyonso ensemble baye ko sala na ya de bonhomme esili bakoti ya Pascal yo ya bitabe pena ya nango pena na kaka mingi te basali ya Pascal soki basisi baye ko sisa nini ya bitabe wana ko sala bien. Côté pe ya lukunga basali pe ka bongo basangisi bango nyonso basali na mosala place moko na simande bakomi kosala moko et kosala bien. Conseil na pesika yango wana ba dirigeant nyonso ba changer po ekamusaranga oyoka mutu ataki PDG nonatra asali rien po bakanga ye to ba pinir ba longola ye. Oyoka batinde côté mususu avancement ezate na makambo ya l'État na justice nzambio. OK, balobake justice nde tombola mboka ba magistrat nzambi si tout temps na mona na cour constitutionnelle presque bango nyonso ba mikolo koleka mais ba papa poni ki aventure neti bana na suki wana nazolo bapona likambo ya pasi ya mboka eleki makasi souffrance eleki ata tozo teka bo tozo koka ko se retrouver te tozali ko teka oteki futeli mwana no minerval oya kolia pe mwa likelemba tozo tia donc tozo koka lisusu te ekomika ko teki olie ya minerval tozo koka ngote tozo comprendre te banzela transport komi pasi biso to futa tozali ko futa transport 500 francs titango to koma ko futa 2000 francs. Pona soti moto wana nzele ezate okofuta 1000 francs tipo mateto kiti obani makolo futi su 500 okiti ofuti su 500 do 2000 francs poto ya boye okomi ofofu bimisa do lo to bimisa 4000 bakomi kolobo futa ba chauffeur basofuzwa 1000 francs bazocha ba demi terrain futa chauffeur te mboka na biso transport alete ezate futa chauffeur na ndenge nini chauffeur azo tsana oyo ya linga zo salela tana chauffeur a kosala azu 1000 francs pendant 5 km 1 km telemi wana a kosala 2 heures du temps pour le embouteillage wana suka zo salela temps yanga zo senga 1000 francs na demi terrain l'état fa cha transport na ye tozo souffrir tango to tambola makolo basolo babana tango ba mesana makolo na ndenge nini pona souffrance eleki bosala bobongisa nzela mbongo pe na mboka ezo circuler te bosala tout po population a souffrir atekaka mweshe na ndenge nini atekaka mweshe ye azosomba ezouta bamboka ezo na Kinshasa azosomba cher na minute soki biloko nde tozali kosomba biloko moins cher soki ndenge ekomi bakomo lobo transport ekomi bango cher biloko eza sous moins cher te dato comme na souffrir makasi nga na travailler botan so ko bénéfice à 10 000 francs na kati moi 7 000 bana bale 1000 francs na likelema na bina futa bana likelema na ko kala soute 10 000 comme nyonso to na nzungu donc nazo ko kate donc na 10 millions na fokata 4 000 à transport mais nazo kata 500 francs transport il y a 1000 francs transport pardon na komo kata sikoyo 4 000 des opesa biso parce mboka do eza na crise donc ezongi ya 0 message na opesa ba kondi mukondi o ya o ba to voter ki na kata mboko aluka sala pe a travailler na ndenge na ye aluka te beke baloba ne sala bo ya tambusa mboka o na ndenge na ye po peuple pe bana ko se retrouver toujours ko se retrouver te mokondi o telema o sala o peuple pas sepela vraiment faut battre la biso makambo po to souffrir makasi na mboko depuis dollar et matin babiloko relié matin et kola faut comment ba 1500 hein na mboko pe na to bando vifa boy babiloko to mati oye na ba mituka boy ba carburant et mati ese liboso to ba mambo balimba ko matara babiloko relié eloko lora kolia hein biloko kolia ezo mata batu tout ba komi oteka biloko na ba ndenge na bango ko maitaka ba biloko sans ordre ya mokonzi mboka so boye to vivre ndeni ni boye to vivre na pasi tozo kemba malheur eleki to na mboka bakonzi mboka vraiment faut botala mambo po to vivre bien te to kemba hein
tokemba to banovanda arabe to begi makambo rechange mamuti siko ezo changer akate ta biso nde tokemba to souffrir. OK, tout na poisson boye cher, tout na sauce boye cher. Hein? Soto oliani. Ba sauce d'arabe lo pamba to liaka ngo lisu te pe ko ma cher. O so mangondeni. Vraiment bakonza mboka gouverneur de la ville banani ba ministre bango nyosu fo bo sangana botela no mambo ya peuple po to kemba to souffrir. Bino boza bien. Bana bazolia bana bazotanga ba OK ba par-ci par là. So biso peuple to souffrir. To mona pe na ba Brazzaville. Po to fa pe na ba Brazzaville social ya makasi na na dérange à Sassou kuna. Au mona mboka telema bo alobela Sassou. Bazate pourquoi ka biso na Congo? Hein? Pourquoi ka biso na Congo? Bino mo pe ba kondi fo bo sosola jamais bo rolinga peuple alobela bino. Et ça pour prêter boluka social na mboka mwana mboka aza peuple so yesu na ba tracasserie na mamba mituka ezo sila raté autorisation roulage PP hein ko kanga batu na banenge mo be tracasserie chauffeur a ma transport ba chauffeur te bino mo be botano mombo salo ko telinga na mutuka ozunga 20 000 30 000 siko camion nga versera 30 000 yozunga 20 000 30 000 pona retikela mukolo kanyoni oza posanga na zwa musala te ba botolanga camion yango moni pe bakiyanke na mboko ezosila te na baconjoncture oyo makambo mabele ki trop yango moni bakiyanke esila te bajeune bopesa bajeune baposition bien bazala nango bolingi te botika bajeune basaka bakiyanke bo basani kolia bozobongisa te mambo social bosalaka te siko bakiyanke esila ndeni eloko nga na osengaka na mokonzi ya mboka po aza papa oyo asimbi biso na Kongo awa. Donc, nauna minga olobate me ye azana problème te me bato bazana entourage na ye. Fasa na bango maele. Parce que ba otambuse na botaou eza propre te. Ya za mokonza mboka soka kwesi mibeko mututu azana sena efayo kai paza mokonzi o azali kolo na mututu. Siko mambo boye pena tokembaka boye tokembaka boye. Ata e moro pena zo mona ngote. Bato ya tchena pa mupanzi na wana baza bien bazolia bazomela bana bazokende ba poto ba wapi so biso peuple congolais social les até hein social ya été to kemba arabe na pesi vena Daniel Isafu raison mambo penalo barapena don Daniel Isafu na esi raison vie oza ena mutu mambo lo barolo ba pena mamba solo yango to mona ngo tala Congo to kemba merci. On a lingana lobaka yango wana donc mais lo lena loba faut yebisa bango banzela. Wana ezalaki bongo ba intervention ya bandeko na biso ba kinois pe ba kinoise ba lobeli vraiment likambo oyo ya hausse des prix hein balobi mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi tano likambo ya bi papa aloba ki le peuple d'abord donc le peuple d'abord wana etikali nango kaka slogan ya pamba hein tozo vivre yango te biloko ezo mata mutu na mutu magasin na magasin azo teka eloko na ndenge na ye na prix na ye suivi mon côté ezali yango ezo pesa pasi pona bandeko na biso pe ba détaillant bango pe bazo matisa ba prix na bandenge na bango ande lo bandeko na biso Félix Waze quoi alors toujours que demande le peuple osenga nini yango to sengi na bakonza mboka to sengi na gouvernement mboka na biso que de boluka boye ba que demande le peuple azo luka nini azo luka juste au bon c'est la social ce bon si social mboka na biso ba biloko musu peuple obeta ngo kara a occuper yango te yango ba rappeler sur na mokonza mboka Félix Antoine Tshisekedi papa na biso hein to lo bara toujours le peuple d'abord rappelle-toi un peu de ces dire là oh lo bara toujours le peuple d'abord nous voulons le voir nous voulons l'expérimenter nous voulons les palper tonika itika la slogan tema to salela yango quoi peuple congolais à vivre bien biloko ekita dollar ekita et aux ala pona intérêt ya peuple congolais mobimba merci beaucoup on ezala ki bongo équipe na biso mobimba ya Kinactu chez vous to kitaki awana marché central ya Kinshasa pona koyeba problème o ya hausse des prix to sololi yango elongo na bandeko pe to komi na suka ya Kinactu chez vous ya mokolo malelo wala to pesi merci na bandeko nyonso équipe technique o ba accompagner ki biso merci na équipe mobimba ya Kinactu bozaki na biso longo pe merci na peuple congolais merci na peuple kinois oyaza ki toujours na biso longo pona ko accompagner biso na Kinactu ya mokolo malelo to pesi bino matondo mingi to kutani na mikolo mizali koya.
Kinocti, votre partenaire d'excellence.